Zabakisi, Robin a sala clip na mutafa ate mana morgue mama emu. Bon la cause. Finalement Fennec. Vidéo. Réalisation de sa vidéo. Vidéo. Bota les vidéos. Voilà, j'espère que tout le monde va la vidéo. Tout le monde bon mona muta mukuse wana. Sikoyo. Oyo toza kinoa. Bon mona père wana zo bina. Bon mona eti. Papa na bon mona na binati. Ye mtabina na yeyo. Natana nboepe azalaka. Papa wana oyo to bana na kin ayebi ke asalaka na morgue ya mama emu. Ah bon? Comment est-ce que Robino a que ça na morgue ya mama emu pour continuer kata clip? Parce que relation ni Robino azala ngona papa wana oyo asalaka na morgue ya mama emu. Abotu na Robino. Vous comprenez? Bon. En plus Robino na sengo se repentir. Robino bongola mutema po Robino so bongola mutema te akobela liboma kala mboko yo. Ah bon? Tozawa. Vous comprenez? Robino Mundibu, na osenga yo, il faut se repentir. Bongola mutema Robino Mundibu. Ozomona kosila na e, ato boka soki nzema obo eyo kanite keka boy. Yango ngabo a diembe na sima papa Hervé. Yango azo nga diembe na sima ya Ferregola. Ferregola o calculer te. Ferregola za niveau moko na Robino Mundibu te. Robino Mundibu aza réparateur ya barecho. Robino Mundibu ayembaka ba demi-temps. Robino Mundibu aza musicien ba organe. Robino Mundibu aza musicien oyo azokisa ba musicien Congo Sony. Robino Mundibu azokisa ba musicien Congo Sony. À part Wenge. Et na musicien moko te aton sa stade wana à part Wenge na lobi yango. À part Wenge. Et ça musicien moko te aton sa stade. Fali na osengo o annuler concert na yo. Fallait annuler concert et bête maté parce que après si yemo route derrière benga sanga avec Aokima. Fallait sanga Aokima le 29 octobre à côte exact. Fallait moi sanga sur le 29 annuler concert était bien reporté à Aokima. OK. Ayemo là-bas qui Aokima. Ah, il y a un problème ni micro na fali micro za fali quel problème avec fali? Tout la fali yemo yo ne kede ko na fali na micro no sko ana na problème nanga. Fali ça na problème na yo. Na iba te so na sala fali ni. Donc au moins l'émission azo ba na jeton. Fali au moins ba jeton. Donc nazo comprendre donc tout na fali. Ngai na problème ponga ma conscience na ngai. Na ibi ke na problème na fali. Fali zo boke ba jeton. So fali ne siko na problème nanga. Fallait à star. Star à ma crasse, ya moko pe international. Parce que na ya star à munene. Ya star à munene. Parce que ngai na beta nanga ba 10 000 fils. Ko ngai sala fali nini. Balobi ke wenge zongi. Soko na problème na ngai. Allez kana télé. Vous comprenez? Ce qui fali a na problème na ngai. Allez kana télé. Allez kina télé à lobby. Ngai pe na koya na même émission. Na yeto solo libina filé. Azana problème na ngai oyebi. Bina filé na problème na ngai. Tokuta na bina filé asenga pardon ozalaka. Voilà, bienvenue chez nous, nos abonnés de Concept TV. Mbote, bonjour, bonsoir. Bonsoir, bonjour, ça dépend. Bonsoir, il y a vraiment une émission qui a Concept TV. La vie des artistes. Autrement dit, moi, la popi à Mounene, la Kilimanjaro de la presse. En tout cas, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement à Concept TV. Parce que Balobi na kati ya Concept TV, tu peux ça ragnon, tu peux ça bilingue, tu peux ça actualité, tu peux ça. Donc, oh, nous avons besoin de musique, bagage, émission, actualité, analyse, parce que ils ont vraiment beaucoup de bino. Mbote bonjour na bino ba diaspora et si kanyo so bozwa maka o bino bopi saka vraiment biso ton na bino bopi saka bino litoi boko saka biso na banda kuna bino sans que to toke par amour botala biso lisusu na télévision eza nango kaka bolingo nazo senga na ba ono bo s'abonner s'il vous plaît abonnez-vous massivement ba on peut déjà bo s'abonner bo partager ba émission bo commentaka bo emaka vraiment et ko sala biso
biso kitoko makasi lelo vraiment toza na makambo tozolobela babi moto ekoti na mboka babi Zaire etumbami o akobala te o akobota te o akozwa mukanda te nani wana mami babi Karine Mokonzi mama la Chine likolo nango babakisi Michael Jackson de la presse ya YouTube oboyi osali mokili na yo yango naza bongo na ba nayebi te Fenech na robengo nani naza moko na ba chinois naza moko na donc molobeli kaka a défendre Karine Mokonzi et puis likona to baksa sous mo actualité moko obito biso tout ebezo le kamarambu ya Robinho Mundibu ndenge amaka ki bongo feregola to kosolonga ka bongo na Fenech o azabongo invité na nga ya après-midi ya lelo. Mon caméraman, si tu es d'accord avec moi, fongolé la vie sur plateau, tu es maboko Fenech Mokonzi, babi mobala pembe. Bonjour Fenech. Bonjour Cynthia Mbombo, bonjour. Abadu tout beau la ngai chef Fenech Mokonzi na kana ya rosaranate. Donc on est là boye. Na auto la constitution ya Rwanda. Na tangi ba article nyonso. Dans Rwanda, tisi kona opposant bimate banda Paul Kagame za président. Ya solo. Opposant la raté. Ce qu'on attend la constitution en Rwanda mobimba pendant la première article article de Sili. Fenech au bandit tout bandara chomba mo. Na la kanda. Auto la constitution en Rwanda. L'occasion nini. Pour naïe parce qu'on n'est nini. Tant on va basoda na biso ya FARDC tant to ko taneni to zik sa bango tout. Yango tant to zik sa basoda tu ya FARDC to lorsqu'on a ba mission to ba faux chantier. Na ba chroniqueur nyonso oyo bazana d'anthologie te. Ba chronifuati. To ko sa bango ensemble na ba musicien wana to konde ko tumba bango na Rwanda. Donc to Rwanda to annexion comme na kata Congo. Donc et comme la province. Rwanda comme 26e province à Congo. On a des musiciens qui sont tous les jours. Merci à toute l'autorité, à membre de Chinois, tout à Karine Mokonzi. Merci à Papa Willy Classe et la différence. Merci à comité Claire de Hollande. Un grand merci à mon vieux de fils Masevo. Balobi a déjà le millionnaire en livres sterling. Azan a gata Kinshasa na Siko en Syrie. Balobi moi la poto ya solo. Oya otama na mila. Na sa ko mission di bambo na kasi lokwa bambila ba okanga ngai menzo kande azinga te Fenech ko samsa kitoko follow baka ko banga mutu te poso meki oya ko meka to na sima na yo donc c'est ça quoi. Voilà, comprenez que Fenech continue déjà na show donc babi Fenech le là vraiment show ana bakanda a vraiment na mambo belé oye follow là je vois babi Bobby imbwa 10 yonde makambu babi lisusu likona ngo bakisi papin babi papin ngonza mona poto ya tongo makasi merci na bolamu merci déjà na on peut déjà merci d'avance parce que na bolamu déjà ils a vraiment ébélé oyo 60% libanga vraiment à sola pe merci na couple na oyo papa et maman babi couple milandu o apesa Cynthia vraiment espace oyo na kati ya concept tachi pona sala kaka musala donc abonnez-vous et l'homme sur nos colobatés bo sabonara Fenech Mokonzi actualité ça bongo Karine Mokonzi tout le monde qui Karine Mokonzi bois qui a tout mis Zaire apesi bazozo matière après que pesa bazozo matière mais tout le monde a apesi matière à publier vraiment zemi baba qui tatouage ezala raté mais tout le monde a balu qui boy tatouage mais likona nango lokozo comme musanga Fenech ti siko malgré bongo tembezaka babike ezaka lokuta mais on toujours parce qu'il faut pas le parce qu'il y a une force il y a Karine Mokonzi. Les gens qui sont tous les banda Karine Mokonzi a internet 10 ans en haut. Nous internet en otage. Si les gens ont mutu a kolonga Karine autant na manique autant na ken piana autant na ngana dans la minute où Karine Mokonzi a colonisé biso tout la carte internet. Donc Michael Jackson na Vincent Toulouse je suis pas France Temaye ba Cynthia Kapache aussi ba Isha Kokoe aussi ba Ekirin Nika bango tout bazana sima ba Saratola aussi ba Carmel Odia o lelo yo abaki ngunda na Chine en tout cas tozo ko examiner yango to tala soki to pesa papier to pesa papier te wana eza ko engager na biso moko ya ba ngunda na Chine po bazwa na la Chine po comme chinoise en tout cas na bisi Carmel Odia mikanda na ko makepa na ngai ngamo chef Fenech Mokonzi muto représenter Karine Mokonzi ala kata Kinshasa ba papa na oto se komaki il faut qu'on a vérifié na tanga natala ba ka o nini osala na internet natala ba insulte nini oyo finga so za gravité ozala bienvenue na Chine za mutema okita parce que obenga trop Fenech Karine a publié un jour nini faut Karine a publié na page na ye a pièce kama kanese non za calme donc ba nyonso bazana bezo Karine a publié na page na ye Carmel Odia bango nyonso
bango tout nazoka bappel parce que ngande so lingi ba publier par Karine faut o le kapar ngai chef nek mokonzi. OK. Carmel Odi azo benga nga chaque fois te bappel na eze belé awa fenek mokonzi. En tout cas, Karine il faut poster ngai fenek mokonzi. Nena boy il faut na le gaba chino ba yamba ngai na bise za calme ko ganga mingi te. Donc ko keli boza ko maté za na kimia. Donc on a la bienvenue Kalate. Autant non Carmel Odi. Siko bébé Henrietta aye déjà ou bien ça kana libumu to ndenge nini. Bayobi match sili o baba bina match sili lelo yo abupia donc match sili na minute oyo Karine Mokonzi la baronne azapena pepele Aboti déjà. Ah pepele. Mais pourquoi ba bonti makate ba mo hani to kosa na ye ezaka buzz tema mais ça na buzz to ba bola ke minute siko babi bango posa na bango za ba mona ka ndenge Karine o pousser mwana. Bango tout ba sa be mission na moni ba Raisa Pindi na moni banani ba Yvette Kalombo et tout. Bango ba ça fait bana bango. Tana nous film Raisa Pindi. Chinois révolté. Chinois révolté. Ah. Aza en plus ayaka de ko ba ngunda na Chine to boya gaye yango akenda silika bongo. Oh azaka na kata la Chine. Akota même pas Raisa Pindi. Akota même pas. Yalo ba ka azaka pe na chinoise. Aza chinoise révolté te atika pe kokota te ngani aza biso nde to biso bato panda ba la Chine to bandi avant la Chine ezala biso zalaki bana membre to bana na bana équipe nationale to zalaki wana to na bana membre oyo zalaki coordonné par ex-Yaya Marie Bongola Myriam Wete ya Myriam Mokonzi ex-Yaya et puis que c'est la cause ça biso na bisayo Karine pas le côté Karine ko ça bien mais ko bi tout nga nini po mutu peno ko matina niveau je dongola kombo na ya famille ovtu pa kombo Mokonzi po lati ba tout ba bité Karine sala ndeni ba biloko bongo po convaincre ba tout bongo ba biso yo lelo ba tout ba ngwa Mokonzi ngasko ki Mokonzi na ngeza na bota mwana ngo lelo ba tout ba Mokonzi koma Yvette Kalombo Mokonzi Yvette Kalombo Mokonzi Carmel Odi Mokonzi toye nani Lekechu Mokonzi Nicolas Mokonzi Arma Mokonzi Arma de la famille toye nani Ken Piana Mokonzi Tola Mokonzi Sarah Tola Mokonzi toye bango tout bango Mokonzi grâce temo Mokonzi oh bato tout na lo bana baleka na école ya so na ngoleka na école Karine dans so leki na école Karine faut ko mapela Mokonzi na ngoleka na nzela ona te bato tout na tangi nani aleka na nzela Karine te Yvette Kalombo aleka na nzela Karine azo Mokonzi Ken Piana aleka na nzela Karine akoma Mokonzi Yvette Kalombo Mokonzi Tane Mabedi Mokonzi Lekechu Mokonzi Nene ya Mokonzi Sarah Tola Mokonzi Janvier Mokonzi Nicolas Mokonzi oye donc grâce demo baleka Mokonzi Gloria Olangi Mokonzi bango tout mais le surtout na comment au fin en Karine bango tout na ngo avant na ngaleke pa Karine Mokonzi Sinta Kapashi Mokonzi wa bato na tanga Karine na business internet Sinta Kapashi Mokonzi Suna nango Mokonzi donc bazebele bano Karine na business internet Karine en tout cas obimisi bana ebele tika ba finga tika ba loba bango tellement ba bima muchopo ya Karine il faut pas ça toujours promotion à Karine donc il faut que loba bo ça be monsieur belé est-ce que ba ke moura y pas le cas tala na anniversaire Karine Mokonzi o to ata ni ba pyjama o to ba peignoir wana moura ba photo bima na internet ki kalata ayo ko se servir yemoko donc ba o to afinga Karine ba le cas vous comprenez ba yebi ba beza Karine ke Karine akosa maka nyonso ya akosa zemi Karine a BSD base ça fait partie na boulot na biso parce que base mtoana ngona internet c'est Karine Mokonzi o lo ba tout ba mo sala ba manike Mokonzi manike mta mise c'est Karine Mokonzi wala ko mta contredire nga azati manike voyez bana Karine Mokonzi tabimisa nana ibaka manike na Mokonzi ke ba wana maman qui prend vite hein maman 1 million ya nini Maniké le comme commission la reine de l'internet à la reine Yabutu. Donc moni lelo la reine de l'internet la reine Yabutu. Donc la reine Nortine. Donc la reine Moro Yabutu. Parce que y a vu réel c'est Karine Mokonzi. Hier il y a une journée boy à la reine T.
manike po ayeba na internet esengaki aya pa Karine en plus bato bana ba sexe ya manike te bato ndoko soko PD moko bato ndoko buloko manike a PD siko abongani mwasi on comprend oh ye moko lobango bato bana bule na commentaire ba manike to ebaka te ozaka PD manike ni mutamwa mobali ala mwasi mwasi pardon siko bato bana bule siko manike aza mobali siko akoma lokola mwasi bato ndoko buloko manike a PD siko ayana Karine ça c'est pas télé réalité bana grâce temo leki na biso malgré tout alingo mat HD et mataraté grâce temo tu seras à 25 ans tu seras à 25 ans leki na biso donc grâce temo ayebi makambo na tout tinde carré ana ko poster manike asa manike ba télé réalité mais ezaki tonde au filmer pour au cas où wana pa musala pa ya Karine ya filmera a garder pe ba voice non to garder ba voice tezaneni Karine ba kosela ke makambo epele yango tellement ya ko samba te yango linga ba œuvre loba na ordinateur na ba vidéo na biso ba journaliste epele musuku tu eutu Belgique ya Belgique tu ya ki pete ya solo na ya Belgique eutu o ya boyo bank sa bali ya suna ndako Karine te ya Belgique ya ki nazoza koli ya ba vidéo ça y a vraiment la Chine tout bana ba vidéo babi vidéo vidéo ouais Chine tout bana ba vidéo na uti ozwa koli 17 kg Karine do tindilanga koli ya ba vidéo na nazo on a DHL 17 kg ya ba vidéo ya ba journaliste ya ba théâtre naza nango oyo mega to boaki ah bon oui on mega parce que comme la gère chez mon compte na kit pas to boaki ka bon donc la minute oyo bébé Arieta oui malamu na mokili donc moi on a la princesse donc tu confirmes que Boti bébé Arieta est déjà bébé Arieta aza déjà bon vidéo na bimisa comme pourquoi azali na zemi et non les jours Bota qui to vidéo eza ouais vidéo mo de makambo ça maki déjà de Karine Bota déjà kala vous comprendre donc vidéo eza Karine ala Sabino na échographie babi pe échographie na za yete babi za muto tu ko defa yango pas mon non yego ça c'est nani ya grâce tem babi poto zamba grâce tem mona Kinshasa babi poto tout est permis hein ya gloire online ya grâce imbis vous comprendre Arieta a ozaloko la Rachel te vous comprendre Rachel mona na ya grâce imbis Arieta ozaloko Rachel te Rachel te po ezana bana bakeseni il y a des bana et des bana vous comprendre il y a des bana et les bana donc Arieta to comparer ndenge moko na nite na Rachel te to comparer ndenge moko te na mampasité wa mona gloire online vous comprendre j'envoie ma casse hein j'avais mon tabeta miel de son panza miel munoko j'avais forcément ça ngo beta miel de son panza miel munoko na yolo ba na yolo ya solo beta miel mabe donc miel o wapi de son oza misa wera atra wa misia wera ten miel de son pena ye pena roza biso to mona wera za misa we azaka stagiaire asala pe mo nzembo moko cha pe miel de son azaka stagiaire na wenge miel de son oh miel de son est-ce que miel pena yé atika ko yemba na wenge batia héritier telemi wana miel de son à placer vous comprendre yo miko boya Robino bobi donc ça Robino pas stagiaire na wenge oh Robino Mundibu yé kutu yé stagiaire vous a bien yaza mutu moko boye aneko na héritier watanabe Robino fois senga ba merci wata asenga ba merci héritier watanabe parce que ni tete héritier mais là tu es ba Robino Mundibu te vocal ba pesa na bolingo ya 2 temps bolingo no ya 3 temps bolingo ya 4 temps vocal a batu en plus vocal wala kolo nango héritier somba yango pour pesa et anyokola wera na studio pendant un solo pour kanga ka côté ka pasa mukiana bolingo no ya bino ni yuska pa lobi mamune apeso opinion na esi maramba papa vende ko marambo nyonso tout on est libre de choix liberté to comparer Robino Mundibu na ferreté Robino pe azana ba capacité de rolekaka ya roleka na internet ya roloba que marampo na faire Robino Mundibu il faut pesa ba ningane ba réparateur ba réchaud ba conseil ndeni ota résistance ndeni ota ba singa wana po azama casse na bo ba réchaud
oyo mabele ya bikeko na wana yo ndo bongisa ba chez daka solo ya solo donc toboyi te misala to za misala en tout cas mutu na mutu nde il faut garder limite na yo garder bande na yo suka na limite na yo eza te ko déborder kokota na karo ya baninga ezalaka mabe robino wa musicien te ye faut kipe makambo ya baréparateur ya mutu moko il faut apesa conseil mpo baréparateur ya barechaud ya bafer et tout mais baréparateur oyo bato bamama miziki eza ye te donc mama miziki atikela bamesile chanteur lokwa baérité watanabe bafer egola bafali te nga tangi komona te nga tangi bafali ya te nga tangi bafali te nga tangi komona ye te nga otanga bamusicien ozo comprendre tant tomona bamusicien tomona bafer egola tomona baérité watanabe tomona nani Fabregas maestro Fabro ozo comprendre babina file bavibrator musicien de bango donc c'est ça quoi bon El Bledia un mantra a comme une 6e mantra vous comprenez ah oui bah acoustique dit ça match ndé makambo acoustique a comme une 15e mantra donc babi kala mingi te nini na biso ezo bima akala mingi te na kombo ya nini yo za mona parler fenek kala te ba clip babi desa mutu passe ça commence kalaté donc babi bobimbo so zelango makasi ba mettre ba kota mambango babi bobimbo 10 na ngine expliquer nano ba musicien moni likambo stade de martyr likambo stade de martyr eza problème ni wenge to moni ba beti stade de martyr ba beti pe concert na bango ba chaki ya $300 mais fali pe alobi ya rotondisa pe stade omoni bamekaka musapi na muzindo te keba bamekaka musapi na muzindo te fali pardon naosenga na fali pupa a reporter annulé écoute annulé a reporter mais annulé quand fali komeka stade te po so obeti stade de martyr yo moko okosala mpiaka abeta ye moto abi ba invité bazali abengi ba invité bazali omoni sikote ya aigle ya numéro 1 numéro 1 moi so oza makasi okobunda na bato ebele te kotamba bametre te so oza makasi na otamba bametre te na otambola ngambo so yo oza makasi oleki bato to na makasi yo numéro 1 ya musique congolaise pour obenga su bametre games obenga badachi obenga bagez mawete bagez fabulous barobino mundi betango yo moko donc stade na beta pe babina robin wera na jibe batika devoir bato na kofi Kofi a ébiné stade de Salaya. Kofi stade Mela Kofi Olomide. Kofi na bango alba na vu na akobeta ka sous stade de Kofi Olomide. Ah bon? Kofi ala pan albaki ya la par même ta stade municipal Bandal. Alba akobeta yango soute. Ata terrain ya Allemagne. Kofi ala pan na vu na baka akobeta sous stade moko te poste de Martin Melai. Ah bon? Ba musicien ba tondi za stade aka wera na jibeti na pelouse. Vous comprenez? Sikoyo Kofi Olomide akokate wangu serana ala ta babubu. Webi seri fi ala ta babubu wana. Ba seri Kofi ala ta babubu. Ya wana linga via zonga na ala ta babubu pa. Ba sera magie. Ba seri osanti ke. Jojo. Ba poche minene wa babubu. Viens na osenga fo zongela babubu. Kofi na mona lokwa musique akoka suite Kofi Olomide. Oh. Kofi akoka su musique te. Okosu musique. Yango akomi ke nangola kuna beti concert. Wa ba vidéo. Vidéo Kofi Olomide to senga vidéo. Kofi Olomide akoka su musique te. Yango akomi ko otinda siko bana na ye. Ami ko tinda bato po ba chrétien wenge. Po na comprendre fali te fali ana kanda faire depuis faire akata na wenge maison mère. Ah bon? Kanda wana fali azala ngoti lelo kanda po ce pas faire a comme ne sait pas Jibem Piana na we ranson. Oh ba vie wala ngana oyala to ça dans 8h fali. Abaton son 8h. Fali ba vidéo ezali. Biso pito kozala na biso wana pour ensemble. Donc oya la stade fali okosala piaka okosala piaka ya kosangana te
parce que biso tout le concert voilà tout le monde a dit tous les tendances à battre bah vieux 50 ans Kita biso ba jeune il fallait une génération mon boy bana ba 94 ba 93 et tout nani papa ni na mukolo a rolongwa ndako na ye aya kosala la kelele ndenge ezalaki na stade ya mama wenge biso stade ezalaki plein la kelele lokola fali aza number 1 ya musique congolaise fali na osenga yo ala kelele na yo il faut ebanda banda lokola oza number 1 yo pene fama na bana victoire ya fali pa fama na bana victoire si dans muta bani mulongo mutasuka ate bena na ropa victoire wana si ala kelele bande ke bena ti nous saluons la présence de El Bledia babi match acoustique en plus acoustique ababi abeta stade lelote aibi senga acoustique aibi senga abeta stade lelote donc acoustique ababi boy akobeta stade na 2025 vous comprendre en plus fali ye moko ndala bongo même mission sala ki wana aloba ne ka tira loba après mission ye moko abenga kinga ye mo aloba ike fali abengi yo fali ye moko abisenga ke ye moko ngate fali mo abisenga ke mamuto aloba na akosa oh ababe stade wana abeta na ngote ya lokuta to ça que cause lokuta ne muta annoncer déjà concert à makasi beaucoup à télévision na tie ba youtubeur ba otala biso mutu a changer date mutu pete aloba ke au concert za annulé boyeboyete mutu a raison te ko nga déjà fala ibisenga ke abeta aroyate là mon vieux babi Francis Kabasele babi mobala pembe akota ngungi na ndako te yende makambo babi kala mingi te sponsor officiel ya Cynthia nga moko epesa zuwa te feneng to continuer na biso fali mo ibisenga soki le 20 sur le 29 annulé concert était bien reporté à Okima. OK. Aïe moi là-bas qui à Okima. Ah. Il y a un problème ni micro na fali micro za fali. Tout na fali mo na nu. Quel problème avec fali? Et tout la fali mo yo ne kene ko na fali na micro no ana problème ni nanga. Fali ça na problème na yo. Na iba te so na sa fali ni. Donc au moins l'émission azo bokana ba jeton. Fali au moins ba jeton. Donc nazo comprendre donc tout na fali. Ngai na problème ponga mo conscience na ngai. Na ibi ke na problème na fali. Fallait so boke ba jeton. So fali ne siko na problème nanga. Na sala le côté. Fallait star. Star à ma crasse ya mboko pe international event. Parce que na ya star munene. Ya star munene siko ngai na beta nanga ba 10000 fisco ngai sala fali nini. Balobi ke wenge zongi. Siko na problème na ngai, allez kana télé. Vous comprendre? Ce qui fali a na problème na ngai, allez kana télé. Allez kina télé à lobby. Ngai pe na koya na même émission. Na yeto solo li bina filé azana problème na ngai oyebi bina filé na problème na ngai to kutana bina filé asenga pardon ozalaka bina filé asenga pardon to pesa ba mbote to yamana na bina filé mais bina filé na fali baza ndenge moko te hein fende bango te baza musicien bina filé asenga pardon est-ce que fallait l'équipe bina filé nani na ki fali te fali na l'équipe bina filé asenga pardon. Bon, parce qu'il fallait pas s'engager pardon les unions. Nazabi ça ayo ka soni te. Po akoyo ka soni. Nem su soni ko sala ye ngam kolo boye. Boye zo comprendre. Ba zo ba te fene ko finga mala ba commentaire hein. Oh. Ngai siko nazo comprendre te. Na finga bandal parce que les camarades na boye zali ka na bandal. Biso to bana na bandal. Fali avant na makelele, azango na makelele ngana la mona ya mola. To kuta na te. Tango ya banda ko ta ande ko bina acha mulangi na mutu. Abina boniomo wa sega uti nini po fala zana inongo na buene na befale kuna na bokungwi kila fene tango aye akomana on a des bonhommes vous comprenez na des bonhommes tango on a des bonhommes on a sele yo azaka déjà na bandal sangara de kuta azaka déjà na bandal baye ko soma le pangu na bango na sinking ye akendaka ne makamuna ye nini siko ya bula lokola ngande na bisa fere akatai. Oh. Fali la boule zalani. Ngai ne na ibisaka fere akata epawera. Oh. Yango banda wana akoma na kanda na ngai. Natale ke mission sana papa mpasula ko baka na ba jeton. Oh. Natale mission sana na do yiwe ko baka na ba jeton. Awa sala mission na papa asa mission mona na tilo kole boy. Wala ba ke bo pona pa bon. Abo ke langa. Oh. Donc
nayebi te nga na problème tobi na vanda raisonna tout ça problème oza problème ya Robino ote ko finga no Robino oh Robino azala banganga azala bakisi Robino asala clip na mutu atema na morgue ya mama emu bon na kosi finalement Fennec vidéo réalisation bota vidéo botali vidéo voilà j'espère que tout le monde balandi vidéo to moni mutu bon mona mutu amukuse wana sikoyo oyo toza kinois bon mona père wana zo bina wana bon mona eti papa na bon mona na binati ye mutabina na yeyo natana ni boyepe azalaka papa wana oyo to bana na kin ayebi ke asalaka na morgue ya mama emu bon comment est-ce que Robino a fait ça na morgue ya mama emu po ya kotina kati ya clip parce que relation ni Robino azala ngona papa wana oyo asalaka na morgue ya mama emu abotu na Robino vous comprendre bon en plus Robino na sengo se repentir Robino bongola mutema po Robino so abongole mutema te akobela liboma kala mboko oyo bon tozawa vous comprendre Robino mundibu na osenga yo il faut se repentir bongola mutema Robino mundibu ozomona kosila na ye atoboka soki nzema obo eyokani te kaka boye yango linga a diembe na sima papa Hervé yango azolinga diembela na sima ya Ferregola o calculer te Ferregola aza niveau moko na Robino mundibu te Robino mundibu aza réparateur ya barecho Robino mundibu ayembaka ba demi-temps Robino mundibu aza musicien ba organe Robino mundibu aza musicien oyo azoyokisa ba musicien Congo Sony Robino mundibu azoyokisa ba musicien Congo Sony po apesa compte rendu ya ba réparation oyo tosala na Château Rouge na gare du Nord na gare du Midi a réparer les bateaux ba recho na ebisa yo parce que neto za boye so ko ba production tant to songaka il faut que le pesa makamuni osala ki oye ba image makamu tout to moni ni vidéo ya Robino o auti ko sana poto to runa lobi wana soit disant Fabrice Kutu a sali tourner les États-Unis to moni nani Fabrice même ça ton décidé même si ana ba stress na yene ba misi ba kimi mais Fabrice to moni quand même ba vidéo vous comprendre yango nazo ebisa Robino fais gaffe wera muninga Robino mundibu te papa chéri même piana muninga Robino mundibu te Ali Mbonda ala muninga na wete vous comprendre en plus Robino amoni akale Ali Mbonda linga bundisa Ali Mbonda bon Ali Mbonda betiye ya solo abeta ke lobina lemba Ali Mbonda Ali Mbonda ya bulaki Ali Mbonda na doyen Ali Mbonda betiye ya kosala Robino azo préparer concert na yezo monte ke bozo nga bo de stade concert wana kutu nde nazo ebisa yo tokoya wana yango na osala appel ya bakulu na nyonso ya matete oso appel banani ya bakulu na tout ya matete pona po concert na lemba na terrain GD soki GD na GD na bengi bakulu na nyonso ya matete bakulu na ngaba o bazokisaka 14 pince soki epingle soki pince oyo ya commune ya Kin bo futa ba transport bo ya concert à Robino mundibu bon bo ça c'est la biso Robino bo kata Robino mundibu na posa na okasama. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Je suis avec Fennec Mokonzi na plateau. On a vu le Monica Ndengeke. Fennec Mokonzi tout chité déjà. Si on a passé, je parce que ah ils a chaîne Yasika au Yoleki. Je crois que c'est la deuxième fois. Au Leka awa. Babonné na biso ba retenir nini. Et puis bateau bazota la biso ba retenir ni si maramba Karine Mokonzi si maramba Robino. Na maman ni tout au lobeli. Ne la classe to banolo ba notez bien. Bateau ba retenir nini. Na isaka bateau ba noter kaka Robino mundibu a faux chanteur. Boyoka sous musique à Robino mundibu te. Et en plus stade à part Wenge. Et la mission morote à autour de sa stade wana à part Wenge na lobi yango. À part Wenge. Et la mission morote à autour de sa stade. Fali na osengo o annuler concert na yo. Fali annuler concert et beta maté parce que après si yemo wutu derrière benga isanga avec Aokima. Fallait que ça Aokima le 29 octobre à côte à Isate. Tout ça. Moi mbote na Fennec, moi mbote vite fait comme d'ako chité na biso to chité déjà presque. Moi mbote, mon numéro de téléphone et au ça la biso bien. Papa Willy classe la différence le chancelier d'Amsterdam, papa comité Claire Dolan. Mon vieux de fils ma sœur voilà quand quitte ça. Na pesa ba mbote na ngai na Karine Mokonzi, bébé Arieta. Bienvenue na mokili yango
bambote na nga na pesi na yo moko site ya mbombo mwa pe munene ya kosakana te balobi ana taille po bato mosusu mikuse bazalaka bato mosusu mine bamikuse oza nte taille mpe mbinga kua babani molai mpe mbinga nzoto mpe mbinga yo andenge moko donc oza nte oyo kwa fisiwa te fisiwa mwa mokuse Merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Là, c'est avec Fennec Mokon, si vous comprenez, non? On est ça, propos, pourquoi le bibongo, donc ça se passe comme ça, vous tenez de regarder. En tout cas, on est sur le thème, vraiment bon limbisa. Pardon dans ce micro. En tout cas, tout le monde a esquisse. Oh, tout le bêtis ma baku, bois simé. Nana esquisse au sengate. Donc, on a moutamokil. Voilà, abi amutamokili anabdo azo asime na ye oye koya et ya ezanango YouTube ne bitolo baké YouTube ezalaka église là je dis un grand merci na batnu tout balanda biso ba diaspora bolanda biso vraiment un peu de partout là je vois babi mon vieux Francis Kabasele babi mobala pembe en bobi imboa babi 10 ans botena yango wana papa ingonza merci beaucoup papa pour na nyonso ça na vie à Cynthia merci beaucoup papa et maman babi couple kitoko oyo et ntimanga et sanga na chaîne oyo babi couple Milandu babi wana ba boss na ngai o ba pesanga vraiment espace Judith la bio babi mobala mosa mwindu mo babi Fennec Mokonzi merci na open ndenge aussi ko yamba aussi ko kontima invitation na biso en tout cas pour continuer ko s'abonner ndenge na lobaka que ceux qui nzamba zongité to kutana prochainement bisous bye.